Amen, ba maman EGCV, Batabita, jeunesse spirituelle, pe ba maman ya monde entier. Amen, bisika bozali. Lelo molimo na nzambe atindi liloba ndenga tindaka mikolo nyonso. Yambo ete tokota na kati na nini o molimo na nzambe abongiseli biso mpona mokolo na lelo kanga miso tobondela. Santu ya emozulongo nyonso azalaki azali koza seko na se. Santu ya emozulongo nyonso azalaki azali koza seko na se. Santu ya emozulongo nyonso azalaki azali koza seko na se. Alléluia, alléluia, alléluia. Masia Yesumo na nzambe komone kumisama komone sanjolama. Mokonzi na mabota ngonga oyo likoswa na ba mama na oyo yango esili kobele mama na nzambe. Tondimi asolo lengi olo biete otindi liloba pete lilobe sikola. Tondimi ete na ngonga oyo Masia Yesu kisi nini oyo ba mama na ope mokimu ezali kozela soki ezali liloba na ote mwana nzambe. Pete yolo bimoto akobika kana kwanga te kasi akobika na liloba oyo euti epai nokolo na bomo. Tondimi asolo ete liloba mukona lelo kaka molimo na nzambe yemoko akoleka yemoko akoloba pete makomi ekomama kine na maela molimo moso. E bandeli kino suka molimo na nzambe yomoko ose manifeste na kati na liloba oyo. Bolingolo mwana nzambe ngoluno esimbe kamba biso lelo lobi libia na libela kino bomoi na seko. Amen, amen ba mama. Yambo ete tokota na kati na message na biso molimo na nzambe abongise biso mokolo na lelo tokobandana nous ko remercier ba abonné nyonso moto nyonso oyo asabone azali kolanda mateya na nzela ya chaîne mwana nzambe afuta bino azongisela bino po ete elakisi bolingo nini oyo bozali nango mpona koyoka sango malamu ntango ozozwa mpona koyoka partage yango mpe ndeko na yo bisika azali ayoka sango malamu po ete liloba na nzambe nde konsolaka motema nango moto nyonso aza na besoin ya consolation akozala konsole ndenge nini soki ayoki liloba na nzambe te mpe tokoleka mbala moko te son tosenga ba excuse boyebi biso toza na RDC toza na problème ya ba connexion de fois motu a s'engager mpona kotala mais yoka connexion ekati bolimbisa biso na oyo esalemaki toza kobundana malembe na ntina ete topesa bino ba image ya malamu to pe ntango boza kolanda mitungiseli ezala mingi te tondimi ete ekomi na bamama na biso mpe bosili koyamba ngo na motema mobimba. Lite ya mokolo lelo nde bosili komona ezali koleka ezali na Luc chapitre 7 verset 13 à 14. Fungola Bible na yo tanga makomi masantu ezali na Luc chapitre 7 verset 13 à 14. Wana esili biso kotanga makomi oyo mama lite oyo toyoki yango ndenge na ndenge banganga na nzambe batei biso kasi mokolo na lelo molimo na nzambe pe amemeli yo na lolenge mosusu. Awa liloba na nzambe eza koyebisa biso lisolo ya mama moko oyo azali désespéré. Mama moko elikia esili mama moko consolation moko te ekoki lisusu kosimba motema na ye par rapport ya makambo oyo asili kokutana nango. Nzoka nde molimo na nzambe mokona lelo alingi ayebisa yo boye kaka na makomi masantu kuna kokuta na verset moko ekomami boye te le malheur atteint souvent le juste parce que ezali koyela mingi bayenge bene minyoko ezali koyela mingi bayenge bene mais verset wana esuki wana te ebakisaka ete l'Éternel en délivre toujours. Yahweh ami bongisaka pona kosikola kaka. Est-ce que malheur eza kokomela batu na nzambe eza po ete nzambe abwaki bango eza po ete bango babondeli malamu te to eza po ete balien to pe mabe eza kaka kozingela bango nzoka nde liloba na nzambe lobi le malheur atteint souvent le juste elingi koloba ete eza na makambo mosusu ekombeli bayenge bene eza po basumuki te eza po babwaki ekambeli te eza po bake mosika na nzambe te mais c'est parce que Yesu Masia ye moko alingi ase glorifier alingi asala publicité alingi asala témoignage na kati na bayenge bene po ete kombo na ye ekosakolama na bacholite kombo na ye ekosakolama na bapagano te soki Yesu Masia alingi
lisusu a témoigner kombo na ye a se servaka na bayenge bene a se servaka na basantu na ye po ete ayebi ete mama oyo lolenge alingaka ngai ndeko mwasi oyo lolenge alingaka ngai ata natambusi ye na vallée de l'ombre de la mort ata nalekisi ye na komekama ndenge na ndenge ata kobote komi pasi libala ezosimba te bombongo ekwei lolenge ye alingaka nga akobwaka nga te akotika ngai te me na se servir na ye na ntina ye te ntango nakotombola ye lisusu ntango nakomatisa ye lisusu bapagano baza zingazinga babeta maboko baloba kaka nzambe ndakosala makambo ya bongo ya mibale malheur eyeli ba juste pona nini malheur eyeli bayenge bene pona nini c'est parce que Yesu Masiya alingaka kotaye kondima na biso alingaka kotaye foi na biso alingaka kokomisa biso solide alingaka kokomisa biso makasi de la même manière amemaki Abraham na kati ya komekama makasi mais ye moko ayebaki ete likolo na ngomba eza Isaac moto akoleka mbeka te likolo na ngomba akopouvoir na mwana mpate deux fois makambo ekomeli biso mama na Yesu Masiya ozali kolanda Yesu atiki yango po alingi akolisa kondima na yo parce que zali na ba moment difficile nde kondima na biso etalisa makepai na Yesu Masiya ke tolandi yo pona biloko opesaki biso te tolandi yo pona bilako kokisaki te tolandi yo pona lipambolo ebili biso te mais tolandi yo à cause à l'œuvre de la croix tolandi yo pona misana ekulusu ata lelo soki na boti to na boti te yango ekotinda nga na boya yo te yango lelo soki na sali to na sali te yango ekotinda nga na boya yo te toza kotombola kondima na biso na ntango na bepreuve entre temps liboso na satana eza pe témoignage o mondimi aza kotémoigner Kristo na ye ke ato mekinga lokola Jean ato brise nga obebisi nyonso yanga me naza koinforme yo satana ke nakotika Yesu te po ete bolingo yanga na Yesu Masiya eza ya makila amen ba mama nde makonda santo lobi mama moko pe azaki na mboka Nain mboka Nain eza mboka mokie eza mboka moko penze yebani te eza mboka moko eza nango clôturé te eza nango mboka moko ata na kati na Bible babeta masolo babita nango mingi te babeta be masolo nango mingi te parce que eza mboka moko très simple eza na politique te eza na économie te eza pe na basali na nzambe te mais babeti lelo lisolo ya Nain makamso ezokoma na bomoi na yo po Yesu alingi mokolo moko lisolo ya libota na yo ebetama po Yesu alingi mokolo moko kombo na yo mpe ebetama na mokili yango Yesu azoleka na nzela na yo parce que banzela na Nzambe eza insondable banzela na Nzambe eza compliqué mutu moko te akoki koloba ete Yesu akoya na nzela mpe Yesu aye deux fois tozozela Yesu na gauche akobima na droite deux fois tozeli ye na droite akobima likolo voilà pourquoi Nain ezalaki mboka moko oublié mais lorsque Yesu akoleka na nzela wana kombo Nain ekokota na kati na makomi amen ba mama babimboka moko mukie eza clôturé te ndenge Jéricho ezaki clôturé po mutu akota na kati il faut aza audience po mutu akota na kati il faut asala befort ndenge ba Josué bakotaki mais Nain eza mboka moko polele eza mboka moko à la portée de tout le monde mais nini ekomi na kati ya mboka oyo Nain eza mama moko makomi masanto elobi mama wana azalaki kaka na fils unique na ye et puis makomi masanto ezobenga ye veuve c'est-à-dire azalaki déjà na mobali oyo azalaki esengwa mwasi mais mama wana mokolo moko asi aperdaki esengo na ye po ete mobali na ye azongisa ye molimo atikalaki na consolation na ye moko consolation na ezalaki mwana na ye atindaka ye akenda kosalela mosala avandaka na mwana na butu babetaka masolo mwana na ye afaire oublier ye que aza veuve alongoli ye pasi ya motema ya kozanga mobali azoki consolation likolo na mwana na ye ndenge yo moko mpe mikolo eleki consolation ezalaki kaka mosala yo mpe mikolo elekaki consolation ezalaki libala wana yo mpe mikolo elekaki consolation ezalaki ndaku wana oyo babotoli yo wana yango nde ezalaki consolation na yo me molimo na Nzambe na nzela liloba ye koloba koperdre nano espoir te mpona moto nyonso oyo azali na bomoi koperdre nano espoir te
Oyebi ata oza chômeur, ata oza kosala te, ata oza mobola, liboso ya tombo ya roi, liboso ya tombo ya président, liboso ya tombo ya riche, yo oza na valeur. Ata babi mutu akufi lelo, azalaki roi, azalaki président, mutu akufi lelo, azalaki soki nani, ata azalaki na ba million, yo mutu oza pembeni ya tombo, ata oza na lipapa te, oza makolongulu, mais na moment wana yo leki na valeur, parce que tangu ya lali akomi cadavre, eli koloba ete ba raisonnement na ba projet na ba ambition ba vision na et comme enterré, mais yo mtoza na bombo yo ka bonne nouvelle makomi ma sante lobby, chaque matin il renouvelle ses bontés, eli koloba tongo nyoso yesu a renouveler ka bonté na e soki lelo bonté wana et ce qui singate nazo like na bonté à lobby et au sekisanga, soki bonté à dimanche et ce qui singate nazo zela ya jeudi, parce que le panier circule encore. Maman on a vanda qui ne sait motema na e, mais ma komi ma sante lobby mukolo moko bala muka mwana oyo azalaki consolation na ye, mwana oyo azalaki rémunération na ye, mwana oyo azalaki elikia na ye, oza na eloko moko ezalaki elikia na yo, yo moko soki ovandi olobi ndako wana moko wana oyo babotolinga na ajo na komi yango nalingaki natikela bana na komi okende na tongi te na kosuka wapi, moko na moko aza na eloko na ye moko na motema, aza na héritage na ye moko, aza na esengo na ye moko, aza koespere nango. Yesu soki asali na nzela likambo oyo na kovanda kimia, Yesu soki abali singa na koza kimia, Yesu soki afa voyager nga na koza kimia, yo zo kanisa espoir na yo ya suka yango wana, nzoka tamu yo tsheli yango motema, satana tsheli yango misu. Mama na tshela ki mwana e motema, satana tshela ki e misu. Tango moko alamuki, mwana belaki, toyebi te, me makomi masana toyebisi biso kaka, balamuki na tongo moko, mwana zaki sute. Na version la Bible msusu elobi bato balelisaka batu, bato funérailles, bato basalaka matanga, o baza uniquement pour na matanga. To bamoni ete mama oyo aza déjà veuve, mukolo mwana ya mobali azate, et puis aboteki ka mwana moko, bamoni ke mama oyo akoka kolela mwana ne malamu te, baye, mais baye ko pesa ye sengote, baye ko sala ni, baye ko soutenir ye po balela malamu. Oh, nzoka ndeza na batu mususu bayaka kaka soki okuei, bayaka kaka soki oza na problème, baye na maloba kitoko esili nango eleka nango ekosala nini bosana, nzoka nde baye na consolation te, mais lelo bonne nouvelle ezali po koyeba consolateur aza nani. Bato matanga baye, bato ba organisaka matanga baye kovanda pembeni ya mama wana, mama banzi kolela, mama banzi kolela, abanzi komitu na ba question, eloko ninde na sali, lisumu nini na sali, o yesu koki kolimbisa te, ata lisumu abakoko, olobaki na makomi na yo, l'âme qui pêche, c'est l'âme qui mourra, olobaki tokoloka isumi nungai te, yesu na sali nini, mama wa bandi kolela, yesu lisumu nini okolimbisa te, yesu obwaki, ozibi boboto pona kanda, ekomi bolozi pona nga, mama wa bandi kolela, aleli premier jour, aleli deuxième jour, nalingine informé yo, ete na tangu na kana Israël, bazaki kolela batu banda 7 jours. Fête à libala pe, bazaki kosala banda 7 jours. Yango mwana fête à Kana, masange silaki, pour ete basala kalibala mikolo no sorti 7e jour de ba clôturer. Matanga pe basala kango après 7 jours ne ba pandi matanga, c'est-à-dire maman on a 8 ans ya kolela. Mais yesu ayete. Yesu a comité. Donc maman nazo sokana motema asisi maloba akomi abattu découragé ayebi ke lobby le 6e jour lobby 7e jour bon kende kokunda mwana la mukite na yoka sango tabita dorkas la muka mwana nga la mukite yesu nanga na sali nini alobi nyonso il faut aloba bato funérailles balelisie bayembi banzembo baleli mais consolation yete ndenge yo moko eza okalisa ki 2019 et qu'on salo bolam 2019 leki olobi 2020 otalipe introduction 2020 tango yomoko komi abattu o komi triste olobi to vanda ka ce qui to vanda to vivre ka ce qui to vivre de l'homme libre mo santo eko ebiso mama kokota na langage
langage négative te, kokota na langage à bacholité, maman masia Yesu, alobaka tout va bien, ezo simbate, azoloba tout va bien. Pourquoi azoloba tout va bien? Parce qu'il y a bien mettre à tempé à circonstance, nano a lobité. Jésus-Christ de Nazareth nano a lobité. Et comme le 7e jour, balobi, ok, siko il faut pas kende kokunda mwana, maman siko il faut avoir courage, il faut telema siko yo, parce que tozo kende kokunda mwana, maman pe a telemi, cercueil liboso, maman nasima, et le mona batunyo so baki ko accompagner pour balela, baki ko accompagner pour na kolelisaye, basala ki pe mabete, ko te makomi masante lobi, to lelana ba o baza kolela, to sekana ba o baza koseka, ba o pe baki kolela Lisa basala ki pe mabete kasi eloko ya malamu na kasalite ya mokona lelo tangu mama atelemi po akende kokunda mwana na ye bazwi nzela lelo molimo na nzambe ekotuna yo nzela nini oza kozwa bato na mokili balobi tout chemin mène à Rome wana eza bato na mokili mais biso bana nzambe tolobi kaka nzela moko nzela na Yesu eza nzela moko nzela ezomema na lolo eza nzela moko nzela ezomema epai na Yesu masiya eza nzela moko soki mutu alingi akoma bisika ya lipamboli alingi akutana na nkolo na ye il faut aleka na chemin de la croix biso tozalaka na nzela moko Yesu aza nzela aza solo pe aza bomoi. Siko pour échouer te, pour se perdre banzela te, pour banzela ezebele, pour ba chemin se zone na Rome, biso destination ya biso eza Rome te, biso destination ya biso eza mboka na Nzambe. Alors pour se perdre te na banzela ebele, il faut être sûr que Yesu aza liboso ngana na sima. Soki Yesu aza liboso ata terrasse eza liboso Yesu okoma pont yo koleka soki Yesu aza liboso ata banzube eza liboso Yesu akoraser yango na sima yo koleka soki Yesu aza liboso ata ba bloquer porte balobi yo kokota te balobi porte oyo to ko engager te okoleka te soki Yesu aye ndenge Yesu bakangela ke porte te soki abeti kokoko soki muta fungoli Yesu koloba yo leka. Voilà pourquoi, et le Kwamalonga, avant de s'engager dans Nzela, ça l'a sûr que Nzela n'a pas kende, Yesu Nazali Bosso. Pour Yesu Abungarate, pour Yende Nzela, il est le chemin. Azagomoy, pas à solo. Pourquoi à solo? Pour être sûr que quand tu as na Nzela naye, oko bungate. Ceux qui ont na kat Nzela naye, oko kota na égarement te. Ceux qui ont na kat Nzela Yesu, oko koma na destination na yo. Maman a telemi pour bazwa Nzela. Yozole kanzela nini batunia so o bazwa révélation ya kokota na nzelo Yesu masiya kokota bazonga lolenge mokote okoki koye l'église mokoti na nzela na Yesu te okoki kozala mutu oza kosambela yo nyonso mokoti na nzela na Yesu te bakota na nzela na Yesu na kati na révélation na Yesu avant na s'engager ne loko na banina koyebisa Yesu Yesu na ke voyage Yesu lobi nini osali lokola Jacob avant que en Égypte alors binga mole que en Égypte ezate Yesu soki okokende nzambe nanga soko okende na kokende nzambe ebisi ekende tango Jacob akendeki akutanaki na mabete tandis que Abraham akendeki sa tout na nzambe tango akomaki en Égypte akutanaki na ba problème. Les mêmes si comme mutu azokende mususu akutani na déception kwa kendeki na Yesu te mais yo soki okei okuta na déception te kaka même endroit mais yo okei sika batu bazolela yo kolela te parce que yo yé autorisation na Yesu. Bartimée avandaki na nzela bonne nouvelle pour na ye eza nzela Yesu koleka azali kovanda vanda na banzela tango nyonso mais bonne nouvelle ya mokolo wana azaki na nzela Yesu koleka maman a telemi cercueil moi aller liboso ye na sima bato funérailles pembeni na ye ba yembele banzembo au revoir bato yembela ye ngai na kati na Yesu mokolo ya liwananga bazo yemba banzembo wezola kisake tokende kotika ye komona nezaka na sa trompette teza na makambo mususu miracle ekoki kosalema babandi kokende mwasi o motema neza kotumbwama tangu ye atelemi na mwana na ye fils unique na ye oyo aza mokufi esika fils unique mususu azalaki oyo akufaki aza fils unique de sa mère mais fils unique de son père comme le Jésus-Christ de Nazareth bisika azalaki oyo azalaka na
besoin betele lisolo te yeso ka yoki ka motema na yo façon motema na yo to bisami na mawa façon makanisi no eza koluka ye ata ba commissionnaire ba yete ata ba tuba beteli yesu lisolo na yo te yesu ye moko akoya meloko ekotinda yesu aya eza attitude na yo peza motema na yo bisika fils unique de son père azalaki ayebisi bato tozalaki na bango toke na Naïn bato bakamwe elongwe Betani elongwe Nazareth elongwe Samarie elongwe bamboka tomesana kokende tokomokende su na Naïn eloko nini eza kuna na Naïn mwana ya bilaka aza na Naïn mweboleka yango eza te bisika oyo zali na libota oyo botama ndako oyo vandaka kaka na baboti wana oyo Yesu asaki ke obotama na bango bazala malamu bazala mabe le vrai problème ezali yo bengaka Yesu invite ka Yesu maman invite Yesu motema ya mama ou invité Yesu Yesu bisika azali alobi lelo nde tokende Naïn est-ce que motema na yo mama ko benga Yesu na ndaku na yo Yesu alobi lelo na okota na ndaku na one na kota ki na ndaku azache batu balobi aza mutu mabe Yesu alobi namoni motema na kei est-ce que Yesu akokota na likambu na yo ndenge tovandi na bandaku est-ce que toza sûr que na ndaku la biso tovandi na Yesu est-ce que nanda kona nzema mokili muto ebeta nanda kona discussion ka ya politique nanda kona ka mafinga kotonga est-ce que nanda kona to invitaka Yesu est-ce que Yesu basi azana biso to vanda kana bana biso tozolobela bana na biso kombo na Yesu misala na Yesu tozolisa bango makambo molimo mosantu tozolakisa bango ekambeli est-ce que Yesu tant to vanda kana ba fauteuil na biso Yesu pesa la pembeni ezala makambo mama il faut ça pour inviter Yesu nanda kuna yo Maman babandi koya na fils unique na ye akeko kunda fils unique na ye nzokande fils unique moko oyo balobi le premier né de tout le vivant mwana liboso ya batu nyonso baza na mokili yaya baleke ebele ayaka bisika mawezali ayaka bisika consolation ezate po ete ye moko alobaki le malheur atteint souvent le juste voilà pourquoi agetaka juste aza wapi po nayebi esika juste azali satana azolukaluka ye po ameka ye nayebi esika juste azali azoleka na bacomplication ebele yesu masi avandaka te atambolaka bisika ba juste baza po ete ayebi ya juste na se na mokili bango nde baniokwami bango nde baleli bango nde bamoni pasi bango nde baloni na kolela voilà pourquoi Yesu asi asarangeaka bisika nyonso ba juste baza ye aleka na ndimi ya solo mpe akoleka na bomoi na yo molimo mosantu mpe alobi molili Yesu masiya akoleka na ndako no mpo oza juste babandi kokende soki otali na géographie mama oyo na ebembe na ye fils unique na ye batikalaki kaka na bamaître moke mpo bakota na kati ya cimetière zali to nyonso bazalaki koya fils unique de son père Jésus-Christ de Nazareth azalaki koya na ye malembe bazobeta na bango masolo parce que Yesu ayebi makambo asalaka Yesu azalaka agite te baproblème ezotungisa yo ememo na agitation Yesu azalaka agite te mpo eza na eloko moko te na se na moi ezosutusa ye aza na contrôle ya nyonso monde entier na maboko na ye aza na livre de souvenirs makomi masanto lobi mikolo nyonso ya bomoi na ngai eyebamaki na yo Yesu azalaki agite te atiki bango bazoya na nzela atiki bango bazoya na nzela yango batelaka maloba na yo po mokolo Yesu akoya oloba te Seigneur limbisanga na mama oyo bango baza koya bazoya na cortège ya kolela na cortège ya découragement na cortège ya désespoir bazoya nango mais babwaka misu na bango liboso bamoni mpe cortège moko eza koya cortège ya bomoi bwaseko Yesu aza bomoi cortège à bomo ezako ya cortège à kufa pe ezako ya satana kanisaki yenda longa kufa yenda simba kufa akanisaki ete soki a bloqué via moto koki suko zonga ya bomo ite nzokande pouvoir nyoso epesalaki Yesu Masiya makoma santo lobi oya kokanga likolo nde kangami oya kokanga pe na se kotosa ndenge nanu akangaki likolo ya fils unique de sa mère te moyen pe ekufa evanda libela ezate tango bakutani cortège à bomoi ekutani na cortège à kufa esprit de mort akutani na esprit de vie
guerre elingi ebanda na monde des esprits. Esprit de mort asi ayaki asi avandisaki mokufi banda 7 jours. Esprit de vie pe azakoya sikoyo tokotala nani wakolonga. Esprit ya pauvreté oyo ekangaka libota na yo pesa yango sango. Esprit ya richesse molimo mosantu akoya mukolo akoya akobenga na esprit ya pauvreté. Yebisa bango ke molimo mosantu aza na bomo. Yesu Masiya aza na bomo. Eza malade eza kotungisa ndaku na ngai. Esprit ya guérison ekoya. Nzamba guérison akoya. Akosiko la Congo, akosiko la monde entier. Makoy Masante Lobi, Tamouba Koutani, fils unique de son père, le premier-né de tout le vivant, comme on a Jésus-Christ de Nazareth. Tamouba Komili Boswa Serkei, a Telemisi Serkei, abi cortège à Koufa Telema, abi Telema Wana, Atali Mwasi, Makoy Masante Lobi, Yesu Atondi Samina Mawa. Mawa na Yesu na bomo ina yo ekoselo quelque chose. Bato na mokili bakoki koyokelo mawa, mais baza incapable ya kosisa mawa wana parce que bato balelisa kiye baleli banda 7 jours mais bakoka kopesa solution te. Mais mutu moko aye asali même pas 1 minute mbala moko solution ye. Bakoy Masante Lobi Yesu Masiya atondisa mina mawa. Atali mama atuni nini habibo kitisa. Bo kitisa Tambo bakiti si tombo, tambo bakiti si cercueil, tambo bakiti si cadavre. Yes Masiya ye, ba bien bembeza impur, ba poussa la rapemé bembete. Mais ce qui est soit kingolu, ce qui est soit décidé à sala, ce qui est soit décidé à bikisa, à bossa na kanyoso, parce que yende mo sikoli, purification deye, lilo bandeye, mobeko ndeye, azana capacité à ko abolir ba loi, azana capacité ya ko élever ba loi. Mukolongo Yes Masiya lobi, oui, pour la fille d'Abraham. Et bon, il y a ce que ça n'a pas de purification, ngamoko lisekwa, ngamoko nyoso. Yesu apusani asimi serke ya mwana. Alebi kufa, arrête-toi. Alebi kufa, zonga sima. Alebi kufa, bima na nzoto oyo. Alebi na kombo na Yesu molimo kufa, bima molimo kufa. Oye tosa kamutute, e banga kamutute, mais molimo kufa, et tosi esprit de vie, et tosi lisekwa, molimo kufa, e bimi katina mwana. Mwana telemi Makoy Masante Lobi Yesu azwi mwana azongisi pa mama na ye nenge moko Yesu kozali pamboli na yo akozongisa mwe pa na yo moko akozongisa mwe pa ya mutu mususu te bonheur o esila yo Yesu ekolaka yo akozongisa la mama akozongisa bana na yo o bakomi mutu pasi bazoyo kelo lisu te Yesu ne meilleur éducateur ce qui a bien éduqué bana na yo ako éduquer bango koleka batu nyonso be édukaka na sina moy akozongisa lo bana na kimia. Oh, nyaso perda, nano perdote, parce que likeza nanu, pour la bateau bazana bomo, mama sutuki, yem takanisaki, vimo bimbana kolela, asali fo matanga, mama sali fo matanga, aeba kite, ete kolela nae, eko bongwa ne sengo, tika ete Masiya Yesu, nzambe aliloba nae, parce que derrière, les prédications nyoso, nguya molimo mosanto ezalaka, e bima kanakat na makomi, pona kwa affecte ba oyo bazako yoka, yo muto yoki mukona lelo, ete loko motuya e bunga kina bomo ya mama moko mwana nzamba zongisa yango tika ete molimo na nzamba akota na makomi mukona lelo oya yo ezaki akobunga wana ya motuya oya yo ezaki akobeba wana ya motuya molimo mosanto azongisela yo azongisela sengo na yo cimetière bye bye mama zongina mwana ena ndaku esengole esili kozonga mama nyonso molimo tika ete esengo alola esengo bokonza likolo oya bato na mokilite oya utaka mboka na nzambe ekitela yo etambwisa yo efana na ndaku na yo ebatela bana na yo lelo lobi libiana libela kino bomoy na seko amen.